Bonjour, bonjour ya Edi. Bonjour papa. Bon, ya Edi, biso toza na Brazzaville. Sango yebi biso ke yo okufi. Oza so envie te, bapanzi na internet. Bon, nga toka na mono na beach awa. Ya elekeli nga yo moko loba, eza ndeni ya Edi, ya Edi loba na bato ayoko nani. Wana ali banguna oyo balingi mpasi moki mbango te. Bazokosa ke Edi bakufi. Naza en vie na pouvoir ya papa Simon Kimbangu. Kiangani ye aza kosimba ngai. No, nakufi te. Oza no en vie. Naza en vie. Mais bapanzi bafoto na internet ya yo okufi. Donc moni Nzambe Simon Kimbangu aza songisongi. Ngai na ye beach namoni yo sikoyo alive. Sikoyo na Brazzaville esani. Nayaki epai ya moninga moko akufeli papa. Papa moto abokoli ngai bana bomwana. Abokoli ngai, nayoki akufi, nayaki kokabola mawa na baninga. Sika nakomi kozonga Kinshasa. Bandeko, ya Edi yeyo akufi na ye te, aza en vie. Ayaki nde Brazzaville matanga ya ndeko ya papa abokolaka ye. Sikoyo asilisi, azozonga nde Kinshasa. Nzambe aza songisongi, ngai mpe nde na tour na beach namoni ya Edi. Donc moto apanzaki sango wana, papa Simon Kimbangu akolanda vraiment. Donc ya Edi yeyo vraiment. Merci mingi. Naza na bomoi, naza nzoto makasi, na ngonga na nguya papa Simon Kimbangu. Tokokwesa médaille te wana basatan oyo balingi te edingwa bafanda na papa Simon Kimbangu, mais bakolonga ngai te. Papa Simon Kimbangu Kiangani, ye nde ali Nzambe na ngai. Ye moto azosala nyonso mpo ngai nazala en vie. Merci Edi. Alors oyo azopanza sango ndenge wana apanza, mais papa akolanda ye. Eza bongo. Merci. Merci Edi.